Toyemba kaka, tokenda kwe, tosombi savon, savoni, savone na bêtise, hein? Anti bêtise. Zéro bêtise. Ah, zéro bêtise TV. Zéro bêtise TV. Na babosana mpe te Exemple TV. Te, babosana te. Kuna kale mpo ozala. Kasi kaka ya biso. Eza lomo. Eza kaka papa aboti mwana. Ese mwana abota papa. Hein? Tabi. So, bye bye. Coucou ma communauté, bonjour ma team. C'est demain Nyangi Moukoussi Ata l'hymne national, la procureure des médias, la juge suprême des médias, la chef d'état-major des médias, Bobby la maréchal des analyses. Olingaranga, abonne-toi massivement na Zéro Bêtise TV. Exemple télévision et boteli biso mwana olingaka demain Nyangi Moukoussi Ata ba série ya bien, ba théâtre ya bien professionnel. Omona nga pe mwa mingi mingi na jouer pena awa na kati ya Zéro Bêtise Télévision. Donc bo s'abonner massivement. Je vous aime. 0 0 0 0 0 bêtise Kinshasa, toye na 0 bêtise. Bosabonner massivement. Nga alingaka bino yango vraiment, nalingaka 0 bêtise. Na 0 bêtise, nga moko Cynthia Kapashi na kozala. Et puis ba gag o nini, o théâtre, o film, nakojouer. Boyebi kaka ndenge nalingaka, nalingaka kaka ndenge 0 bêtise ekendaka lokwa 0 bêtise eye. Nga moko déjà Cynthia Kapashi, en tout cas nga nde nasabona moto ya liboso. Bolanda nga ebele, tokomi combien na Kapashi TV? Ebele. Donc ebele wana nyonso sikoyo boya na 0 bêtise, mpo nga moko na kozala. Donc Kapashi TV, 0 bêtise ezaka eloko eloko moko. Donc nga moko na kozala bona omona nga image na nga bolingaka te eza na bêtise wana eye na 0 bêtise. Bosabonner massivement, 0 bêtise eza mpona bino, biso nyonso bana Kinshasa, poto, partout, biso nyonso toa bacongolais. 0 bêtise eye mpona bino, bosabonner. Exemple TV eboti Zéro Bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba Rezi Baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na Exemple Télévision, bopesa biso lisusu confiance na Zéro Bêtise TV. Est-ce que boyokanga bien? Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre zéro te, mais zéro ya lettre. Obeti ZERO espace Bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo, ya sûr. Oyo ezanga bêtise, parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma, nyonso, ba émission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bo s'abonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya anti-valeur, yo moto boya mbindo, yo moto boyaka batitre ya lokuta, yo moto boya bêtise, alors place ya malonga yo s'abonner eza un Exemple Télévision. Zéro Bêtise de Télévision eza wana mpona bino, papa, mama, yaya, ndeko, tata mwasi. Yo moto okotala ngai, olingaka Barezi Baza, opesa ye confiance na Exemple ya Télévision, alors toyeli bino Zéro Bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko ya mabe na matoi, tofongoleli yo porte. Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Okoti YouTube, obeti Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. Basurprise ya kafu, ya kafu, ya kafu. Barezi Baza, tomoni confiance oyo bopesi biso na Exemple Télévision, yango toyeli bino Zéro Bêtise Télévision. Tomona ngo na Zéro Bêtise Télévision. Alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona ebima wana, place wana bakomi na rouge "s'abonner". Ocliquer kaka wana, omona notification moko eza mopanzi, mwa cloche moko boye wana, pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro Bêtise TV, bamama e bamama e, Zéro Bêtise Télévision, mwana na bino, bamama mpenaka naka mwana na bino. Alors bamama, bopanza message oyo, bobenga, bobenga, bobenga batantine, bayaya, bandeko, bavoisin, bosopana ebele na Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Bosabonner massivement na Zéro Bêtise Télévision, veut dire que abonnez-vous massivement na Zéro Bêtise TV. Bamama e ah, bamama, mwana na bino yeyo Barezi Baza. Confiance oyo bopesanga na Exemple Télévision, bopesango mpe na Zéro Bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise, théâtre papa, mama, bana bokotala yango en famille, émission papa, mama, bana bokotala yango en famille. Zéro Bêtise TV, ZB Télévision, Zéro Bêtise TV. Ah, chaîne ya malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali. Nayebi te quoi, euta wapi mponga moko. Baresi baza, monsieur le journaliste, moto ayebi déontologie ya mosala oyo, moto afanda na banc ya classe to wana bongo mpe kaboche mpe bongo eza Zéro Bêtise TV. Toyeli bino, abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuse to ya abonnement na Zéro Bêtise Télévision. Yo moto ozalaka na exemple ya télévision, yaka noka mbango na Zéro Bêtise TV mpo rate te. Hey, Zéro Bêtise TV, exemple TV eboti Zéro Bêtise Télévision. Alors bosabonne, bosabonne massivement, bopesanga confiance kaka nde bopesanga, nasalelaka bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, bagag, bozwa bafilm ya solo oyo ezanga bêtise, bémission ezanga bêtise, batélé réalité kitoko. Et puis nabombi eloko moko naobimisa na 2020, rubrique na nga bamama e, rubrique na nga bamama e, bamama e oyo mpena bolinga nga kua, oyo bolinga nga kua, nga na ndenge nga kua. Baresi baza, exemple TV eboti Zéro Bêtise Télévision. Alors s'abonner kaka, okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona place bakomaka en rouge "s'abonner", oclique na wana, omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana, notification nyonso, bémission nyonso ebanda okota, bagag oyo, bathéâtre, tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Ngai ake na ngai, nakimi mbangu, nake kos'abonner te, nazongi, nakimi te, nazongi. Obotani nkombo Zéro Bêtise TV, nake mbangu sikoyo kos'abonner.